Mbote na bandeko nyonso balandi ya Mimi la Fleur Télévision naza na sengo ya ko présenter bino émission na bino o bolingaka mingi o bozelaka mingi savoir plus. Émission to parlaka mingi makambo etali société na biso, etali ba vie na biso, o elobaka mingi savoir plus o bozwaka ba mayele belé Nabino ensemble. Voilà donc merci encore une fois. Émission est à représenter Nangai Moko na Mimi la Fleur Neto animaka émission au savoir plus. Merci encore une fois parce que vous avez belé de partout au Bolingaka biso bozo kuma bozo benga vraiment tous ensemble na bino. Émission lelo savoir plus ya lelo thème na biso to lobela lelo ezali sur infidélité. Infidélité eza eloko oyo eza ko bebisa mabota eza eloko oyo en tout cas eza lokola eloko oyo ezo bebisa mokili eza eloko oyo ezo panza bato eza eloko oyo vraiment ezo créer mabe na ba couple na ba fiançailles na makambe belé yango lelo to poni sujet infidélité to lobelango ensemble na bino moi petit détail ou peut-être to négligerango ba petit détail wana nde lelo to ko vraiment to ko pesa yango ba détail nango to ko meka ko expliquer bino tozo ko limbola yango na balolenge nango nyonso ensemble na invité nanga Mimi la Fleur, Yemogola Patrona. Tozana à qui j'ai dit bonjour Mimi la Fleur. Bonjour Kapangaloji. Bonne santé. Ah, kitoko vraiment. Bien habillé, hein? Merci. Vraiment donc, Tozana Mimi la Fleur, boni ba Fleur adorée dans le nyonso. Ah, ba Fleur adorée nanga baza vraiment tokos, parce que ngamro Mimi la Fleur na linga bango mingi donc toza pena ensemble tozo beta na nzoto toujours. Voilà. Bah Fleur adoré nyonso baza déjà branché. Si je n'aime quoi lelo Mimi la Fleur tozo lobela infidélité. Pourquoi to poni infidélité? Parce que eza sujet moko munene oyo yango eza ko botama eza ko créer penda ba désordre na ba couple na ba foyer makambe belé sur infidélité ne tozo mona enfant de la rue pe batondi ebele na ba balabala pona infidélité. Infidélité eza eloko oyo ezo bebisa mabe ezo créer mabe moko boye na société na biso. Infidélité pour yo Mimi la Fleur tango yo kaka bato loka infidélité mobalo aza infidèle mwasi aza infidèle ndenge bato balobaka mais c'est fidèle à kufa. Mimi la Fleur par rapport à ça. Mais c'est fidèle à kufa. Ah bon, habité hein. Kapangaloji, infidélité, eza mutu nyonso te ka mutu azala ki azana infidélité. Wana so to lobe l'infidélité mais eza pas tout le monde, pas tout le monde. Voilà. Parce que bata sérieux bazali, ba fille sérieux, sto ba homme sérieux bazali. Donc tant to lobe l'infidélité, to zonga ka ko lakisa na ba oyo bazaka infidélité. Biloko ni esala ki ba bazala infidèle na relation, relation nyonso. Dans le sens wana yon to lubirango awa ndenge otuninga ndenge wana bon ngape na pona ngana comprendre te na mona on dirait badlo omso infidélité musunga na mona ngo ezala ko mona mutabota mabongo ye pona ye linga za na basi ebele voilà abota bana infidèle abota na on dirait infidèle ye pona ye sur tous les plans azara na infidélité voilà ya ta bosimbisi ata mbongo garder na mbongo ye kuna infidélité mbongo ezara te donc ya ko kambongo te nde baba batu so ba ko sentiment te donc bongo pona ye moi si mususu baza wana ye pona ye banda botama do soki a vivre na mutu moko ya okango mabe o mona bi boté na ngebele o kana pesa mutu moko poigni et simba te non na balité mo signo so balita ndumba ozo comprendre aza infidélité makomi ko zwa nde bat balobaki o te mo signo so balita ndumba nana lobino bongo. Vous comprenez? Muta lobino bongo azate mais muta comme le quoi ça a déjà botama na infidélité donc a comme moi signé ce na balité azana ndumba et pourtant ça a botama na ndengo na moi c'est ya mobulu to mobali ya mobulu voilà mususu pe ko zala ndenga na mona ko mona mutu on dirait ba boakele yango donc ki ndumba ko on dirait ya famille hein donc on mutu ko tuna ye obimine na bonne monde te ba mandete ba bonne otali bonne na mama ndaku donc o kapa ke no distance ya mulai mais muta préféré à se rabaisser tina niveau ya bonne batali bonne on va bon ça va même à l'endroit moi Taylor ou Van Damme to moi beauté donc au taliban nango aza donc ni éclat ni beauté et été no moni mutu a me kiti si tina niveau bonne donc batuni pour
landa nini eloko ya expliquer ça te donc dire kindoki ba kotise kindumba kindoki on dirait ba boa kele yango na famille kapo a dépenser kaka ndena ko kolobela voilà donc eza marambu ebele mususu pa mon infidélité muto zo kotise yango parce que mususu na ndaku azaka moi si na mususu azaka propreté soit yena ndaku azana besoin pe na pe mani na ndaku mais tellement ndaku azaka la propriété moi c'est trop bizarre donc à mon ke bon na sina bala na osani to bota voilà na ke na oso pepe mo lo na ngamo bo libanda côté na ke na mo na sisi musana ke na pemi na lepe bien a komi na babablo mo abongo ke ndaka après musala ke na place mo boy place on a ba checker tellement à l'aise au moni yanga ke ndaka mais donc eza la réalité belé voilà Mimi Lafleur lelo oyo bande ko boza kolanda biso toujours bela infidélité ensemble na bino to koyeba soki mais c'est fidèle à Koufa topé mais c'est fidèle existaka na émission oyo avec Mimi Lafleur to redécouvrir mais Mimi Lafleur to kena on a infidélité na ba couple to continue na ba couple et loko nini écriaka infidélité na couple o de ya babalani baboti pe bana bavandi na bolingo na bango mais ba créer infidélité continue na kati nini oyo esalaka parce que aux an expérience et belé Mimi a fait on a yebi au vendre na ba couple en tout cas collaborer na ba couple belé on a yebi c'est notre expérience ningo partage na ba couple nini penda oyo et créaka infidélité na ba couple na ba ode ya ba balani bon na ba o ba balani ya liboso ngala baka o ekozaka penda ba infidélité za na dialogue voilà ya liboso za na dialogue te parce que sans dans la nuance to ko sala soki dialogue ezati na kati ya couple ezaka pasi parce que bon comme na ba incompréhension donc incompréhension côté nde on mona muta bae ala bi na lembi moi sona ke no lukana no refuge mo libanda et parce que ko solo la mission za dialogue ko solo la pende za bien te pour ça to so na mutu ngana yebi ke kapangologie na zana na linga propriété na zaboy so na moni ke kapangologie propriété na solo na yo no sunga yo na bati to balani to kominda kumoko quand même libanda na zamono ndo ba propre mo boy ba propriété mo bo mo la basi mutu zara libanda na ba propriété mo ebele mais ce que to ba tie na kati ndaku o wa muta komi fulu de ba salité moko ngana yebi nani copine mona yeno tala yishu msuna kuti moi sa oncle nazolela kabi o babeti ngabi mukuru mo bete weneni abi yeti kama sa noko so ayoka ate abi ba pekise mobile na sebi sabine sokoza libanda akoki jamais ko tembo mabele polele abi po moi sa noko mwaza déjà mabele ezamila ekitati parce que mobile yebi etada mabele moi sine ai sabine do yoko za libanda te sans soutien do fona mono bo mukona mono libanda lopanga taka na libanda parcelle sans soutien en tout cas to yoka ate sko ya yoka ate azalaka ndenge wana azalaka ne parce jour susu mobile ote musala avant yokute ndenge wana ndelo ko seki babeta ye so tomona ke mutu ba solola na yo ba expliquer oyoka te parce que biloko bongo mobile ko amo esa ke gêner atala amona mo si mabele mileti parce que bi tiango atana soutien donc matisa mo mataka wana sa rajar au moins ezo yeba na penate ke no etana ngo ndeni so yo zo okate so muta bon déjà yemo abaya mabela mo si ne libanda mais du moins alingi ke tiango na soutien bimaka bien mais moi si akomaka des autres donc bana bota koma des autres so tellement ba yebi so likampo mobile olingo yoka ngote po aza andimi obongo balobi ke bomba ngo na kati soutien et vanda bien so seli mo nas to na bodi mo ni olati bo ebi makitoko pona miso betso ba moni mutu sota o wa mo sene yaka pangalogie moi ça m'a bien débrouillé et ça moi bien ça et sopa so moi ça zo yoka mo balo sani e komi obeta ti o mona baya kene côté mususu voilà ake côté o mona ke musu mabela ngo ba protéger ngo bien moi nini dozo mona ba des autres musu na doka libala mo bala zolo ba yo zo yoka ba propriété ngo zaki nango ozana ngo te mo bala tala mo bala azaka poubelle te mobala za poubelle te mobala za lokola Saint Esprit kapangologie aluka place kimi ezali alo bozo yoka alobi te mama bongisa place bonanga ka moi sinanga za bien il y a des hommes il y a des hommes mon abi mama mon ba silo wana milai moi je vais ça tchakango manzaka milai wana tchango nga moi sina kutake elonga tifo de te mibali bazanga na mona mibali musu ba ependa mon salon de coiffure abi mama tielanga make-up tiela de otie make-up tanga sisa bi wow vraiment donc aluli moi si comme mobile tanga tchaka wow tanga tchaka make-up ozomo te ke fosela ke ba biloko na po lingango mais yo mono comme des autres o comme fulu tanga monya lobel ozo yoka tabi omba na mto yokisa e abi fona zulelo mo atem kie mo afio ba yeba mo makamwa na tanga ozali banda bongo tanga ko senti ke na komi na mbanda osanya ozonga mutu yango moni ba biloko musu za dialogue loko ezate bazolo ba no sot ba osola no zongo yoka te ale mo bala obaya ke sani abi mi libanda po yo monde pousser oza ba pousser loko wana voilà Mimi Lafleur ne mo lobi bongo ngape na ajouter quelque chose
omoni tant lobi makamba dialogue lelo ezana ba biloko mususu ezoke pe infidèle na manque à dialogue parce que papa qui ndakata mususu ko rendre visite pas amina ye moko ndi na ibili solo moko boye aki ko découvrir et pas amina ye soki mobile na ye aye façon ni bazala ba yambaka moi ça yambi alongoli veste costume ba vandi wana servir bango l'état bazo solo la mama ye na moi bassin ache wana pembeni na makolo azui ba citron akati papa pe camarade pe papa aza ko observer hein ndenge moi si ya camarade aza ko sala mobile l'état bazo solo kuna camarade na ye makolo eza na kati ya bassin na kati ya mai wana ya bassin comment on va bloquer bongo tant mususu biloko moko boye oyo ya découvraka et pas ba mina ye pas bassin ba mina ye basalaka nanda kuna mona kati amona ngo c'est pour que et ça la paix malamu nanda kuna ye moi si peut-être ba biloko ayebita apprendre et ça nga pe ka dialogue ni ko lobby dialogue papa pe mona manque dialogue ou soit papa ko ça fait maman mais maman yo kite ndenge yo lobby wana muso pe ko papa ba yebisi ne maman te azo bomba ka na sa mutema quelque part wana peza mabe. Mais eza mabe makasi ngala linga beaucoup plus kozande tina mobali azaka mibali musu baluba te hein moni akuti lo musuku na okolo ba na ndenga te ya G même atana biloko lia eza mutu musu akia le emsu legime verte mo balambi yango yoki gu po ngala linga lamba bilo agu eka pangalo zinga pana ngasi na olia ngamo ko na lamba na okagu so so na lamba mbana nga donc na cha pilipina munga fo izala vraiment on a dit que tiba olia bongo il faut izala bongo ozo comprendre na yamba l'autre fois ba pa mo na katanda kunanga awezaki ba fiancé ya petite sœur ba yaki na ba na lambela bango mbisi ya okauka na salon moi bouillon na mpandi moi pilipili moi belé pour bazao mela bango mo masanga ka ndezalaka na sena légumes verts na so na taka ba ye kozonga lisusu jour mususu ba isinga manga mama omoni biloko sala wana to eka to ka gu wana vraiment ko na zena musala ngasi bonga bite nde non sa musala boye petit to sala ngo pona sisa mam na loza oke aboyi na bi mama nga na yeli gu na nga wana alobi na ba bi mama nga na yeli gu na nga na okaki wana poso ko petit chom somola awozangisa bo pilipili mo boto mo litungu labi mama na yena lia gu wana na yena bapa na pesa ki bango sango ya eloko na liaki au moins que pas na singa merci te pour msoza mobala lobate baloba ngate que mama merci bilo eza kitoko bona boy baloba ka merci pa ba commentaire ki biloko te mais c'est pas une équipe mususu ndene yako comprendre ngabi adora beta ki lisolo leji ngambi swana encore eza kimbisa moto moko ya moto moko kabara même solo abeti lisolo donc abeti lisolo ayelingi équipe mususu pe aboyebi mama mutu musala mbate mama pardon voilà ata bon nanga boyi alobi mama nangi gu onga la liaka wana na yokango bongo nazaki obligé na sala pe na sali ebimi kaka même gu siko moni mi belle pas nde bakendaka so yinga nazaki emsu nazaki ezaki emsu petite sœur te parfois soki bien mobala petite sœur azaki emsu na viene mobayaka na ko ipozo libala bongo ka na kolia ka elambe ka mama na kolia pa na ko kozwa libala po bakendaki bazongeli même gu basengi bilongo sute babi même réponse la ki bandela bisuka ripa wana na saki na tokisimo makemba mpanzi oyebi kaka donc moto lemwa likemba mwani esa mwa ja donc baye kozonga la gu wana siko soki eza ndenge wana kemsu zaki marié moko boy so pe naza genre ba fille balinga ndeti ba marié voilà ayo linga ninga na osani na tenga bo eza na ngwa su domaine nanga na seni na nzimi ndenge ozomona ba infidélité zo kota po papa hôtel ke gu wana po ndenge la tseki bongo na moni ke sena ba ndaku na ba gu wana na ba liango te ba liaka na ba legime vert même na ba lia modèle wana te yango esalu ke ba zongela ngo yango ozomona ba bazokanga mibalo mona kaka ote mobile nanga akomo lia place boy mobile nanga akolia place wana parce que yebi que voilà bazola mbele kitoko bazolese bien pe mutale o senti yo somo mutale o toka mutali ya toka bo pamsa mutoki donc ba beta mutali ya toki ayoki penda c'est bon azongeli gu vraiment nde yango moni biloko yo lobi mutake amoni msusu batie mutu makolo na kati ya bassin ce sont des petites choses kapangalo tela na mais tant toujours bapé eza likambo ya dialogue au épinglé penda point moko ezaki vraiment fort parce que au mona il y a des choses où papa nga amona et pas à moi si naé azomona ngote mais papa pe azolobati c'est ça mabesi ko azolobati dialogue ezate azoke ko découvrir il y a des hommes au lelo alingata mususu papa la tandenge mimi la fleur la tiboy oui ezali alingaka papa alata omona papa azolanda moi si oyo azomona makolo na papa sepelaka netinga kapanga loje mona ngana mona mais moi mama lati mo makolo ya mama moi ezalaka ngo bien alexandre mpepe omona papa ayebika mama ninga azawana mama ya kaka na maputa alata kaka maputa soka ye maputa tu
ozomona azoki de kolanda ya mipende oyo ya biloko ya mikuse oyo ya lingaka azolanda ngo libanda mais pourquoi pas ko aider maman alata biloko oyo ya lingaka kapanga logique pourquoi ko apprécier te ba biloko oyo ya lingaka nyonso wana mama ko makosala les hommes sont des égoïstes ngana yebi naza na client nanga moko otali makolo nga banzete ti o nga banzete nane lota o mona makolo ya mwasi nzamba salango ba mole tonda kapangologie donc azana ba polo ezaka mikini kela lonze ba sopela déjà mai donc nzamba sala na ba polo na onze ba sopeli mai jeune fille na jour na mona makolo na ye na isenga me wow na bi yuza na makolo maintenant na monene loko mkusete voilà siko lobini na lobi mobali na yelinga ka ekuta mona tane loko awate vraiment batele ki jeune linga ate donc az égoïste azomona ndeti batumission libanda to la monyango olandela mwasi na ye ozo comprendre parfois on mona landaka ya mikuse libanda alanda libanda po eza c'est beau à voir hein mo moni pe lotali pe moi mwasi aleki makola bien wana esala bien ato linga moi mwasi wana te meza omona to lobi ba fia makolo tonda bo bazara bien ololi no kaka po sa misu ba linga na mwasi to te ba ko sepela juste makolo na esko aza égoïste azolinga te balulela ye mwasi ndenge yakenda kolula baninga musuli banda aboyi kobeta lisolo do dialogue na ye wana kanyango abeta lisolo te alobi akobeta lisolo te so na yebisi ke lataka botonga ndolata baolule aomona ondire ke mwasi okende et pourtant azali na baide wana taza même pas la pensée wana mona bato jour na yebisi ye bonga bisi oza na makola kitoko abi mama kaka kutu nde na uti ka wenze na oya pona salon pana yo awa abi tonton mo atelemisi ngam na nga mama oza na makolo nzamba salon en plus moindu na yo oyo batelaka couleur mwindu na o ebiko bakiselo ko mususu te abina luyo chozo ya na musika na zotelo abina baluki na sima mo na ibisio malingi était apprécié juste ba apprécier loko eza bien mais mon bali loko ebiki moi ça na nzota bien azobo ya la tabilo ka mikuse ebiki yemoko infidélité ma casa ça na libanda azomo na seconde moi c'est ba komi ko apprécier ba opese ba compliment au moins moi ça ça na otenga na malete ozomo na boza be égoïste moi c'est bon comme bazo apprécier moi c'est loko mona ça fait que non na moi c'est bien lokumu eza kaka ya yo papa muto zotala nga lokumu eza ya yo parce que baluli mwasi na yo baluli mwasi mutu musute kutu mutonga otuna non na mwenye na alliance mwasi nani te mwasi kapanga logi ça va azafu mona mwasi et c'est le lokumu na ho mais mona mutani ko isa mwasi te ala telo comme c'est ok lula libanda deux fois boza égoïste bo amité amabe basi pe ba ego ba amité mamabe et ça la couple moko na lingaka mingi Mimi la fleur ba parents ami na moko na otanga kombote na cité Kononté okomona ba weekend bokomona papa na mama et ba vimi balati ba kilote ba ke na bango salle de jeu ba ke na bango weekend quelque part qui colle et tout en kilote ba ke salle de gymnastique ba okomona harmonie moko boye otali couple na ya ba parents ba camarades na baza dans les 60 quelques boye bazo qui est déjà ba 70 mais vous avez harmonie ya ba parents wana non mais au moins ba jeune couple makambo wana basala yango tout asango ndeni mobala lingi taze égoïste lobaka ta osango te kapanga logi omoni ba genre ba couple lobi wana moi kilote moi dimanche ba bimi bango nde basala bato mona mutaya bi papa boko parenenga te bope sa bilengi na balabala mutaya bi boko parenenga te parce que azotela azoka bien komona bino nde boza ba na envira bango c'est couple ngeza lokola bango en tout cas non za bien azo bino modèle moko boy siko bino bolingi tellement koza égoïste na dialogue loko ezate mona zokanga ba bilo musoza besoin moi sino sala na ndako zokanga yango yo lingi kaka infidélité ke sala ngo libanda oke mona ngo libanda dimanche mono yesi mo elo no muki wana libanda ote betela mo elo mo we mama makolo ya etika mo mupepe na monaka ba betelo ake mais mama no mo sino na ndako na lokolo pe na so atiele lo kilota wa mo kilolo bike non au moins ça na bibi na nzela sikozo boya ka nde balula e vraiment allez oke sa kinduma libanda ozo bomba biloko na ba jipa milai maputa milai o wako bimisa mo sino makwanza pamba c'est pas bien. Moi c'est mususu azaki to ko nengo lobi mais du fait que biloko l'attaque parce que na yebi lelo na sœur moko boyaza na bandal sœur ngo to sola na bien sœur wana boma libala na ye ça fait déjà 7 ans o ya boma libala na ye na matadi donc mobala zoye mona mke trop jeune azaka à l'âge de 18 ans mobala zoye na libala akola na libala iba epena makamba bolingo te apprendre nyo c'est pas mobile mais mobile tellement qu'il azala ki égoïste mobali wana a maltraité na ba niveau nyonso mobali wana ndolinga tala telo kwa mukuse ala ta pantalon te c'est on a betela nga histoire na ye o mona ke a sala vite OK
harmonie on sentir harmonie à bolingo. Oui. Donc harmonie à bolingo sentir que ya papa yebwe mais ayebisi na bika pangologie na ndeko sala nyonso. Na apprenant ma harmonie papa ye na mbeto na ko sale boye ba massage nini ba nini mususu oyo yebike to ko utiliser ngo na moment intimité en tout cas azaki dur na makambo nyonso wana. Mais à part ata arno sa nyonso wana mais azaki vraiment résulté na bolingo na ye. Parce que mobali ane ko memaye na bolingo moko c'est comme si akanga na kata cage. Donc on dirait de la rideau ndako quoi. Mais mobali yango abisera bina bundi babitumba na bambanda. Tindumbe bele mwana mwasi na bina. Bele a supporta ke bele abundi babitumba makambe bele. Baka ya bongo Mimi la Fleur. Somoni baka bongo. Mobali de na lobi lo dialogue ezara ti aza muté amabe. Misu na tala libanda. Voilà. Azana loko ne ya bien na kati ndako. Ya nga mona ngaka na kati chambre privée ko non privé pe na baba mama suka na balcon lo ye privé. Dazo mona ka so ata mo linzaka muke mona ni onze ba osani ba ozwa mwasi. Voilà. Mo yiba linga te ba yiba e. Sko biloko yake na mona libanda o esaka ke misu ne funga malwando ya tala ka biloko mikuse ba balata ka. Azo mona ka suki o ya lati loko mukuse ba osani ba okelinge libanda. Al o ya ko bise lokola mama mumbala kati ndako. Ayibike ye kuna na chambre ne na mona ke c'est bon. Ye botene ka isuka ka na mbetu. Bongo te mwasi za mwasi na yo ngisa mwasi no pesa bilengi o na misu ya batu mutu tonga otela mwasi atela bi mwa mobali wa simba mwasi ne bien même ata mutu nga yo linga mwasi no otela abi na banda wapi po ndende mona ajwa na simba kapena mwasi o bien asa toujours coquette azaka bien ba bilo mwa bien ozomona akolinga kutu ayeba mobali wana saka nini po mwasi azaka ningwana so ka lingina yete hotel mona bitenga na ngaka ba jara basi ndeti ba fiyo na mona fiyo ezaka bien bona bo ezaka bien ngana wala tumususu mona ndeti kala na zana chérie mo boye azaki soka na musana bango secrétaire na mwasali suki moko boy omona ye la Fleur ta na moni suki mo pas secrétaire na biso ils ba jamo ona expliquer ali bine ba kombo na te pour mobile ba jamo minita sala ngo pardon ako le kota bisala ngo abisale te bisala ngo ona no ya liboso na ngana sa zuwa ngako yo nene ka yo lula lopa tina yo vana ngabita ngabita seka linga kanda alula ka ende ngabima kitoko yango linga ngana zanga te voilà akena su nanda kwa secrétaire nanda obela akatike ba dossier bona bo akoti te maman lobi kota na chambre bana ba yo wana akoti na chambre apesi ba bilo ne pesi akei ayi so betenga le sabi Mimi la Fleur non abi moi soin ba chaussure na kata chambre abi na tali ba chaussure garde-robe vi ba Mimi o monyo ndozana o comme la chaussure le roi et kapanga le roi jette chaque semaine on a du père yeloko vraiment au sandal chaque semaine alors na koma lango ebele na yo tanga bia donc alingaka mwasi na za toujours au top so lulelo mo libanda fi on sepelisaka ye akosanya alingi pe mwasi na zala mo ke azo sepela na secrétaire parce que azali mo mukolo pe na âge par rapport na ye par rapport au garçon alinga na yete mais du fait amonaka ndenge ya classe ka biloko na habité mwasi na pe fois zala bodo ala ni modèle mo boye osala ngo et pas mwasi na ye so quoi tu que mutabo so abalenga na ozana na obetela na ndako na obetela te donc so ka mona te ke to ndako mo lelo donc zaka coquette po ye linga so munyi lo mo libanda mo na sa fille na l'équipe Mimi nani faut rappeler la Fleur chango boyo na tango amuna biema elamba moko boye ozomona ni pas ni munde bango wana abema wa moni fois ça moi ce n'est pas bazala bien yango ko tinda tala te parce que le grand de côté la secrétaire zo tele mingi azomona ki azola ta bien zo te la Fleur pe zala ndengona po aboyi na yasumu kana misu alinga sumu kaka pa moi sina ye amona mukuse pa moi sina alobi ozomona mutabongo za na infidélité mingi te kwa lingi de batbale ka moi sina ete obeti lo mukuso mona beti ye pe na obengo o moment ta allo bébé dimanche na besoin moi lomo lemba te moi lomo lemba moi catch moi ni elo mo ga pété ayebi yo abanga na etaza aza sûr pour que moi c'est fidèle ndete za mobile mo na ebi a sexanga vraiment aza grand frère mo ya quartier avec le babi ndapenda neza boye na yebsa kapena mo sanga la te lo kwa mkuse so ala tiango so moi bato ba olula ye wana tika na sima otala voilà balimo banyoka ma bango banyoka ma baonionga baba eloko oyo penda o ngai eloko yango penda ngana zwaka ngo na liaka biloko na ngana liaka bazo kufa na mzala libanda ndala linga bongo et ça la musu plaisir non ba papa
bo salaka ba mama makambo bino bolingaka bo solo la ka dialogue na maquillage moko boye mama salaka se pesa côté mais ko ka sa mama te ke na sepela na genre maquillage o jarate ati mascara le ba na sepela ka boete mais qui c'est le match maquillage simple pour la faire sur ba yebaka te et mona mobile so so mkono mono na maquillage en tout cas na onde na salo ondima te pour nini to na moi yati mascara ngeli tiens rouge là ba rouge mimi palinga aboye oyeba ndeni to kotambola so esimite ya bébé na pekisa ko bondeni oyo kate to lobala ndenge esala ko mona moi ça serveur na mobile na mobile pe ndenge moko parce que to ngite mutu moko te atenga malakati wana so côté ke na ko beba mingi na fiancé écoute za m sous moi bien mais côté beba mingi ka so bat ba koti nanda kwa libala voilà siko nazo pardon na condamner pe mibale mingi te mais sous na condamner basi biso côté maman zala pa mama kuna et pas maman tozaka na ba voix ba to na ngabu ya parcelle wana mususu mama mo azaka wana mama wana na ebisa ka pangalogie so ka botia o peso elenge libala te donc ma belle kaka mona ba maizo tanga kuna so bel conseil bisa pour parcelle na boza apolele donc so na teli mona no za penga bi ma bala ngonyo so zaraba ba des autres ndeti akomande ti dépasser likolo ya bana so muto komi ndeti dépasser likolo ya bana bongo papa pe na ndako afulu te pardon aoyate voilà akoma pena amisu pose 12 heures akoka po kitanda po ya olia aoyate parce que amona so aye ayokande bakanda akoka ba solo ya masuba na mona mama wana na chemise ya alati mwana couche ba époque ba couche to comme na ba pampeste alati mwana chemise ya mobali lokola couche parce que moi songe ba ndo malakash ko songa chemise ya boka chemise ebimi zo diembela mwana zo ko saka na mama donc nam hôtel mama des autres hôtel ye mwana donc na couche ya chemise elamba ya mobali to koma place wana côté ba mama malgré to devancer nga to koma côté ba mama mais lelo peut-être nga pe ko partager expérience qui est ba kulu toto ba mpaka ba parents ba yebisa biso abi et tant bobalanité il y a des réalités parce que lelo so totalement infidélité na ba divorce ils ont même ba divorce belé parce que mingi tozo mona ngo za ba jeune hein ils a ba jeune ndé mona infidélité ils a moi mingi et puis ozo mona ba divorce ils a moi mingi parce que lelo mona réalité o ils a na fiançailles yango te za na libala ningo lobaki o mona na fiançailles ba mabe moko te ba biloko moko boyo ba ne ko mona na mwasi to mobali nanda kwa libala oya ko vivre pena ba vraie réalité oya mona vraie face oya mona pena ba réalité parce que au mona tant bobala ni na te mimi la fleur olata ki toko makasa ipa bobala ma parfum nini mais ce que tant bobala ni au mona mutu pena na tongo nenga bimaka moi tant so bimi au mona mzo ala moki mona moi nini moko salaki boye voilà bikitaki moi ndenge moko boye ça et qui n'a bongo souvent mon moto ya mesana te ou bien ça la maîtrise te à découvrir biloko moko boy oyo ane ko mona monte tango na fiancé na libala o mona pourquoi mesana alwa mesana nango alwa meka mesana nango bien pesa conseil ou bien meka non tala boy o mona kaka ko mona la biloko wana na debika ya libala abandi ya ko bima degwe salami o so mona ba biloko ndeti ya bongo voilà donc et ça peut ba biloko o lelo peut-être o to ko loba yango ndenge to ko yebisa ka bandeko na biso ba jeune bandeko na biso ba jeune ba lobaka avant ko bala il le faut o mesana na moi ba réalité o yeba ke makambo na no monité et pas moi c'est to mobile na yo o ko découvrir makambo après qui fiancé na ndako libala o découvrir yango so on a la maîtrise dans côté et qu'on crée pas infidélité au moment on a mis la fleur c'est un peu ça mais si quoi yo so toqué ils sont plus loin toqué dans cas toqué dans le domaine de papa parce que défenseur est pas maman tout si ça côté papa pour tout pas maman oui au moment maman muso azolo babi papa ngana salela ka mobali na nga nyonso na lambela ke bien na tchaki à l'aise na mbetu na sala ka penda nyonso na ko sala mais mobali na nga za ka infidèle a bimaka libanda mibale ya bongo te kasi mibala bongo yango na lobaki te mususu abotama na ye azane mobulu biso papa biso azaka na basebele voilà biso za bana mama liboso mais deuxième azaka troisième azalaka voilà donc papa kala yebika bazaka pena ba bo pikiliki bongo bazaki pena mona osangisa pena ba trois basi pena bozana bino nyoso bongo la tapeka ba comprendre mako boliaka air moko do bongo bazaki pena ba jogo na benga papa yo papa kala ba lekimino esprit vraiment bona ministre zo ade basi tshana ndako ko bella pena
tourner biso oko bella migraine ndenge moko ozimate troisième bureau bazaki basi na ye wana tie bango nyonso ndako moko o chambre na kuna couloir sous chambre donc boza wana bolata ndeye moko ozomona so biso pa biso la neni soki mwasi mo alingi libanda mwasi na komusa ndeta soin mona biyo omoni Isabelle nanga wana mwasi nanga ba jete mwasi nanga qualité so na linga kyoza pona kindumba nanga moko ya ndo babon kindumba nanga moko destinga na ke ko meka meka nde na mekaka kosa ba jete moko meka na mwasi nanga na bengani yo ndo loba anocha mama na place na ye ya ki mama ndo anocha cha mwasi ne pe ya liboso mwasi ne ya qualité ndo bake wana mwasi nanga ya qualité bozo mona keza kindumba muso mona mutu kiosité kaka to mutu susu amesana kaka asala bate bébé ameka bagu donc aliya poitrine munene aliya moi bassin munene en soso botunye ke mon cher kuno ndenyo moni ayi so rien de spécial mais pour ça kaka on dit miso ngaka monelo monde ta pembe miso nge monelo moi chocolat na ndunda mingi na mingi babyo mo na ndunda mingi funa mikape na mikape atanga ngai pointi na mika pondu na mika boy azolo ba eza posaka ya muto mona muto pendaza na mwasi na inga na yebi ba fille mususu ngi ba mama musota ke non yo ka miso na suka so betelo lisolo mo kaka olela mobali nini aobima libanda donc omoni ya mwaza propre ka kina na sola nzoto te so sale suti oyoka ke na ngote azaf vraiment mona ke mwasi so telo mo ke propriété za a même muto sani ka mobulu wana babenga ngo mobulu ya mutu ye moko abotema na ngodo asepela rapona ye misu ne sepela ko monelo bana ngo grand frère na mona za na baka ye mona Mimi la fleur moi sozo mona nzamba kele moko ba malembe moi sa kele mu ezaka bien ko mona biloko nzamba sala ozo mona donc pona ya mona ngo biloko nzamba sala mona donc misu ne esepela bongo akoka moi si morote bazali mais musuzo mona sikoyo yeza na ngo kake ba camarade pe ba camarade musunde ba vanda ba mibali ba sisa ba musala mo te mon château to pe mon kie musu de pe na couple ba sa ifwa kabola mbongo ba pe ma ba restaurant ba vanda ba pe ma to ba pe mi bongo okuna bengi mo le ona libanda okuna bengi le ona libanda ase to vatika lié moko sko ba fiya beton ba yaka bazako mona ka mutaye na camarade na ye ko ebi ke ton to vanda mingi ngo ka pangaloji na ye moko donc fonga pe na kana camarade na poto céder ka pangaloji sikoyo ton bo vanda ka mingi na batandengi wana ba comme okuda na camarade mo ti jour susu baza mona ba gondo déplacer mon cher ngana oya nanti mon cher ngana wana batiki bino mbali isolo pesa te l'équipe fille baza dans les besoins bazoye o la fille qui sasa pe ba comment banga mo te wana za homme marié monena alliance vimba etaliete et puis ba lo ba homme marié ne ba bien au moins ba homme marié moi ba papa wana o abala akotanga les atanga wana conseil nazo pesa bana basi yom to kenda ka te ba papa wana ba homme marié baza bien. Au moins avec un marié au ça n'est 4 ans 5 ans article obimisa moi si nanda ko tam ko monter. Mais avec célibataire aux 85% babala yo. Mais avec marié on a pourcentage de lot babala yo. Aux gens rendre boton hotelanga donc tu es jeune aux gens on a beauté na yo aux gens la taille noir bien aux gens on kitoko ndenge aux gens wana lukelo on a bien jeune garçon na yo o aza bien bo banda ne musu peso mon ke mbongo ezana on te bo banda na dobi bo banda debi bien ti ba mayele loko ezebele bo koma oyo ba on marié on a ba koma parce que ba on marié ozo lula wana na mwasi ne ba bunda ka po ba koma o bazali so mwasi wana otiki te mobali wana za reconnaissant na mwasi na ye a otika mwasi ne te liko na yo po yo ye loko otiki makona bassin o sokola ka enda tikela yo ala ba kena ozwa na so yo loko libanda kota akolongola mwasi ne na ndako te ba jeune fille bo tala ngai bozala sage Moutelo bateke na ke pas marié moko boy OK va nané 4 ans 5 ans oko regretter parce qu'il a kobimisa moi sine na ndako te o kaka moi sine na ndako azaka solo moi sine na saka bien te yo kutu ba position so ça okoka yango moi sine na koka kete o sutura moi sa comme na zemi siko yo na ndako sala elo te moi sa za solo ba zemi ekota ndeni poso mda solo sa elo te bo comme na niveau yo sala akoma na zemi ndeni o te na comprendre te basi musuba ba ndoki a bete pe ba programme ne normal to calcul ba date na a provoquer na makasi mon cher qui na comprendre te lokuta abibanga moi signé très bien de ba message ko za na couple na bango azwa koko sa yo libanda so ko tama zo koso bongo pour le quoi yebi ke non ndenge azana ndenge so nanda ko ki mo mutu passe mo boy ayebi ke yo okita mutu passe na wana so ke moi signé msunde za azemi bo atali moi sa azemi na obatele po za azema boko la mwana bien ndezana za wale fo sala wale pena bien nzoto ne zonga pena te batanga wisa ti ba bilo nzoto zonga ala zuyo lo kwa muta cinéma agumba yo azonyo kola yo mabela zo kamolo so ndenge nini yo ko sila ba fibio nyonso sili muto ko bala omoni ba fimu suba ko mona muto otalebo fi abota te mama garçon tu n'abne obota mama bota olinga mobala olinga tu obota kapanga lo satali niveau mabele no likolo awa awa
péter c'est lemba vraiment pour à gaspiller en belé moko ya marié dans la sage muta ko sa ote bango lokola za ba infidèle ba marié ba ko kosa yo les jeunes garçons ko bala yo yena ko akwela ber akuta mwasi mo babe koma déjà péter le comme ta bota mabota te libu mo se kwea le comme to bota obota te poni ba longo le sungu ba zeme mais comment muto iso linga ka zo ngolo so ba zeme belé a obatela mwasi na ndako monde bazala voilà bazoba ezala ba au marié bazala ndenge on infidélité libanda mais mwasi na ndako obatela ba azo pesa ye respect na ye respect mo ko meka ke ona ke na ndako na ke luke na ndako mo ko tsaka li kolona mo qui est devant porte parcelle na ye mo ko nda oboyo ngwana voilà Mimi la fleur to qu'est-ce que inanga baba maman moi c'est alibala penda oyo mama papa tchaka est à l'aise papa a pesa ka nyonso azana ngo besoin mais romona mama wana bimaka msuna chauffeur mama wana romona voyage akendaka ba Dubai akendaka ba nini po na koloba ba secret musu mikolo eza roya romona mama wana kota kendaka ba voyage azana petite na ye moko asepelisaka ye na ba voyage wana voyage kana ye ou bien kota kendaka ba voyage wana azo petit moko asepelisaka ye po papa azara sou makasi te to papa azara penda côté wana azara sou activité azana moto yo quand même asepelisaka ye au moment où aza marié kapangaloji tozonka na dialogue de la lobaki na moni kapangaloji a jonanga na omono zapa ndo zala te na tunoti mais papa système neni mobulu na omona ngwa ndingi zai pena na osati bongo teza nini ate mama misana se mikolo mo ba nzoto zai pena bien te modi te papa na ibi Ibrahim Mumbula kanda pouvoir sala kisa bokoko na osana na bete to mekana no mo mulangi yo apesa to expliquer neni état ya nzoto zali mais là na o mekana so meli au moins nzoto za raison ni nango parce que ba pesi traitement o esengela ki vraiment zala na maladie o zai nango voilà na ozonga kala dialogue eloko etinda kabiso na fidélité dialogue ezate solo na muninga lobani ke etana ndenge na moni ndenge ozotelemela na ndenge zaka su liboso te eza nini juste tout ça nini po ezonga ndezalaki po mibali ba oka pesoni mwana tonga hotel etango ndenge komeli aomona ngako bika lokwa mutu alemba déjà kala aoka soni koloba so moi si solo la neloba papa ndenge onakoma wana okoma te to sa ndenge nini boluki solution ya bakisi so ba mama bakoma ndenge nini wana ba mama mobulu makasi ona bike muta bota maneka na infidélité na ye basi ba balie akomoke ko 600 na Dubai donc le kwasa kinduma na ko bota ma akomoke 600 na Dubai ngana ba mama nita bakenda ba client ta mama nita bakenda ba Dubai muta ke Dubai omona muta ke ne Dubai ça normal mama nita na so ke Dubai kapangalogie azaka désolé mo bobo donc désolé ndeka ça été ati moi robe neka mulai ati mo sukina maboko to kanyi e kaine ake Dubai seulement mona asomba ba conteneur au tema mama wana mais fidèle na mobile na ye so monika batu nyoso ba voyage omona muto ke Dubai abandi na badocha manzaka ati ba sil asali kabelo bi asali suke kitoko bango nde bakina obimana mibalo bakuta na bango mibalo bakoma uta poto yepe kuna za o maria atiki mwasine kuna o kuna za pe femme maria atiki mobali bango nyoso na ba alliance bava na terrasse muto yeba te nana za mobala batu nana za mwasa batu donc basala infidélité o kuna mari baseni basangani donc bamela ndumba batikitiki papa na ndako ba mama ndako yo saki ndumba na Dubai o uti poto uti kini bayona ba mama Dubai wono zo mona bakoma longola bazemi tina na ba Dubai wana mutakenda kina zemi a mois alongolonka kuna asema omnyeso kuna sali 2 mois 3 mois yo ke commerce ke rumi le belebe pour ça le commerce ngana yeba mama ba bimaka tongo do lelo bimi bazamba ta reporter ba pe ma kam sou jour ezami sou marché et ça la raté mais yo mona mutake 3 mois 4 mois OK lukaka nini ake wana kindumba ake ke longo bazemi kuna kwani azana kindumba na ya kobotama dalongoli pena zemi kuna na voyage alongoli zemi normal alongoli normal appelle pe kuna sisika convalescente kuna nyonso kuna tanga zongi sans trace le quoi pe mobile atel mara suscité ayibika wana zobalanga na place osunga mobile na yo mobile na honora abimisela mbongo honoré yo comme au salending wana solo la li solo ba papa to traité état au comme nango to traité to traité nous autres sani ezonga parce que ça mobile na yo so ba sani azu traitement bozongi la ba lire na bino bo sala makambo ndenge moko ozomona na place ko infidélité mutu azara infidélité ça ndenya oswana papa seni abongisi nzoto bameli bakisi nzoto ezongi mais mama mobulu ye mona kipasu papa te akomoke nini libanda voilà ozoke akomoke libanda na ba Dubai ke ndo sala kindumba wala za kindumba na yemo il y a des femmes aussi au balobaka na kufa na tension yazo bima ngapi na obima koto papa bima koto pe mama te basala concurrence na mobalite il y a des femmes comme ça basala la concurrence na mobalite mama ozotala ngana ndaku oni mwa motala
au moins totie na moi mbala moi mobala ko ko leliso mama beti o fingu ta fingo pete mo lela yo mo lokola tala mobala so ta salo kana ye ala so ban ko na katanda ko libalo ko leli ba beti o te salo lo te mezo lela basa la comparaison na mobile te ke yo ko azobima ngala sabo est-ce que yo ko za mama mabondelité bilo musu ba bima libado mo na pemsi moi si ona mutande ko dominer mobile wana po basi musu ba zana nzela ngana yebi na face na biso na telema bo ba fi mo pe ba telema pembe na ngana tonton moi bien na voyage à ça la ba voyage ba ba ndundu za ba bituka ne binene azapla ba mbongo na ye tonton na zobima fi mo so ba tema kana isi muninga na bi tonton na mona kaza assurer ba mo ka fi na bi e sérieux nyo mona ye ngaso na chele maela au linganga so ton abia cha maele ni ocha tant yo zo ba mbala mutu na chele maele ni ngo cha place wana ko ya zo kite e na chele maele bi so na chele maele o ya maele on ezanini siko yo mama na ndaku muto vandi o priya po na papa na ndaku te ba ngo ba tu misusu ba kendaka atie mobile na kisi on appelle essayer yo kende ka mko botala na bino mbele regarde na bino mi bale mko lozwa e vous comprendre alors ça tout alors quand tonton bonjour pourtant ba piso bonjour ko tela mutu donc on se dit bonjour à Dieu et ka maman voilà ba infidélité monsieur zo ya nzela wana ya bakisi maman mabondeli le fois pe na ndako o prier po na mobile na yo nzambe kanga mobile na nga misu sur tous les plans amona elo tamona kanga nzambe sala sorte que mobile na nga tamuta sele kisi libanda ako ko mona mobile wana moi si wana te il faut amona kanga o telemi na ba prière lokoza maman babi maman wazara pena maman abatela ndako na ba prière yena bana na yena ba prière donc on se dit ba genre ba prière bon mona moi si musu babi moi sana kanga mbala na kisi voilà ba ko bengo mama la kisi kwa nini o kanga na lo sambo mobile no bimate donc ata fi ya bonga sali ona tira mbalo mayela sali ba kisi aye pela bo do voilà mobile pena la liete o marié pe o ko za bilia liate bilia la ba ko tshelo lo mo ba kangi yo moi sali bala bilia liate ya na basa libala mususu to mibali mususu babala manque maîtrise ya bilia lia maîtrise des athées contrôle les athées à se retrouver nambetu déjà ici déjà aka ça se retrouver bon pour nini azabi lia alia ki lo mo 17h déjà 18h on a tezela batalibala se retrouver déjà ozamo bala libala lo bilamba likolo mbetu moko ya hotel bilia lia voilà Bilé 18h 19h yo zo anda ko ke lia bon ba bengo place mo boy o mo cheto cheno mo loboko yo pe ka loboko do o yebite projet ni ezaki bon o mo sino na ndako na na oliango likola bilia la bozo ke de ka o mo lie na kisi ba chelo zakalaka o lie po fidélité muso eza ya bongo muso ezaka te ke yo lobaka ki mobile na ki ndumba komi nango mais il faut ko tala ko moninga na isa bato kapanga lo zonga nani zonga na fiancé na bino bozande ni na dobia mariage na bino bozande na katikate bozande ni est-ce que c'est mon boulot on revoir bilo mususu moni ki ndumba mo yeka brisque yebela c'est que akuta na mwaso na ngachela mbala na mayele comprendre ukuta ba jara baso bakina o tiele mayele donc mayele on tiele au kide ko kanga mobile na ona kisi et alors eloko ezaka passe na ese bino il faut beaucoup prier tcha mobile na yo na protection ya nzambe toza biso so ba nzambe to ebi comment prier bon baka mobile non na prière on aurait copine moi baki eminga sambela pona e ngana sambela lisuli pona ite banana mona linga voisine ngana sambela kasusuté ngana sambela pona makamu nga moko mais un mobile no kende voilà okende ngona poso ba ke ba tieka na kisi mabo doc ki se kangami yake po yo sambela pona ite ozo ko exposer mobile ka ndingi wana surtout ba pango ezalaka ba jeune fille bazé belé ba célibataire ba mapango bongo appartement moko ba fille ezé belé surtout ba appartement bo mi ba fute la mama madaba bon te na fute la te o moninga na fute la te parce que ba fille musu ne bobi maka binu mi yele bo simbani harmonie bo zanga mango couple non ka des akitoko bongo ye kuna mo maman na ka fia mo kuso biso de la sora la fia mo kuso na pia rakanda ngalo sa mobile na ngato za bien na miso batu na yit mobile na ngata ka bien mo lo mo bien lati ya makolo nini aza bien to za couper za harmonie yo na musika kuna mote mezo beta yo ngane na zo mbali wana parce que zo mbali na azane lote ngane mna sali poko mabongo yo kende ka kindumba na beto li solo moko fi wana azaki senga na biso église aenda sala suki ke ndokanga mama mo suki soit kuti couple de toute façon mon na couple ndenge tambolaka envier couple batu envier sali tout akwesi mobala batu tant akwesi mobala batu sali pe tout akoma na zemi akomi na zemi pa mo batu nyezemi anani ote na ke kolakisa bino ati elakisa boye ayena ndako ya mutu sala suki place wana mama na mama problème nini papa na te mwana nga ba sente pa mutu azaka ba sente atu na ba jeune garçon te nga na mobile na bana biso mikie o kasi mobile no mutatenga zemi
moi c'est na bino non ko sala nga suki donc o enviera na yo ndaku nanga voilà donc moni bana mabe ya ki azaki ndumba mwana na ndumba komiti na niveau envier libala bato c'est ça et siko yo ba liso esilati donc envier bongo e komi zemi moi sabi o donc yo landa ki ndeto zala boy abengi mobali Christian Bimi Sony aisomi zo moi ozwa sac no yaka ngwana na mwasi no sente bobi manda kunanga o mbongo nyoso bazali na ngone zeli na mbongo mwasi so moi ça c'est nene atikeli mobali aza de l'avant pour ebimaka ke mbongo mobali o yeba te ke mbongo za mwasi pour exemple ba film sunde ngwana tia a pesa mobali le valeur de gérer nyonso so la fille ala na bongo mama babisa mobali na sac wa yaka nango akei ozomona place ni ko envier na kindumba na yo pesa suksi mutu agena ko bota mwana mobala ko sunga ete po nini kindumba vraiment voilà donc infidélité et ça na ba partie belé les autres souki nano awa to kolobela infidélité na ba domaine nango nyonso to kolobela infidélité ya ba fiançailles to kolobela infidélité na kata ba société infidélité to kolobela ngo infidélité na ba église to kolobela infidélité na bisika nyonso to ko toucher na ba pasteur ba comment infidélité to kolobela yango ba mama pasteur ma infidélité wana nyonso to kolobela yango na ba domaine nyonso awa to suki nanu awa Mimi la Fleur par rapport à la première partie na biso un mot de la fin et puis pour na clore et loko na tunité ko clore première partie na biso na kolobani nga pona nga pena na première partie oyo elo na olobela kaka bato bazala ba peda ba fidélité to ça moi attention monde pese eza obeba monde eza obeba parce que tozo mona pe kindumba mingi bato ba na kindumba au mona OK diable ça préparer moi si mo boye ya ndoki moi ça ndoki pedo bimina mutu mo pena akufa déjà depuis kala likoli ya kindumba deux fois vana ndako moni mbongo noza nango wana OK na dépenser libanda mbongo wana soko yena ona kata ndako opesi mama gérer au moins que bokoma musika po basi nyiso baza bazoba te ya basa maele baza so bapesi mbongo mukie abotisi ngo komi ebele donc soit temps ya kozala ke ovana na kati ndako na yo fidèle na mwasi na yo parce que lelo tozomona ba famille na biso to botami nango bakindokeze ebele basi basali ndeni bapesi molimo ya kindumba ba papa mwasi mo asida ba tieli oyo wana yonzo mona mibali musu bakufi na sida mais mwasi na ndako na sida te mingi ya ba sida kindoki ezate ke ote nzamba épargner te eza ya kindoki ezaki préparer ka pona yo mobali famille na yo balinga bali ya ko kozwa ote ba otinde molimo mobulu ya basi to molimo mobulu basi ko kende ozoko sala te shit na ozoke ko shite muke po ta ke mobulu kuma na ngo kufi na sida o eza bongo te za kindumba ba kotisi yo wana likoloni ya ko lula ale dia ba kotisi kindumba makasi ba préparer mo sandoki ba préparer mo za sida kindoki ale okufi vino eseni e baby tala papa ozotala ngo za mwasi ya kitoko na ndako mama pe ozotala nga ozana mobali ya kitoko bocha dialogue belé koto ozomona fa ezali solo na muninga lobaki no papa to bongisa boy to sala boy nde omona ba couple mususu o bino bo envira wana ba solo la rebelle yo moni bazaka toujours bomoko ba toujours na fidélité parce que bazo attendre bango ya ko solo la et alors botika oyo ba vie ya infidélité eza mabe makasi ezo détruit parce que bana lobi ba otika la bana ba telengana mama kuna akoma soki place ni likoloni yo papa to yo mama ko teki mobulu ba divorce ezo sala mapona ba infidélité et alors famille mo bozaki ini yo likola mama kindumba yo likola papa kindumba ni divorce koti bana bakomi ba phaseur lobi ya bana eza yo mto détruire yo mama ozotalanga to papa ozotalanga et alors on ngana lo mot de la fin biso nyonso to za bomoko mabondele belé yango ndeza la force ndako na bino kanga pena mobali pena na kisi pende ya prière kisi ya prière mama to papa et sala ke mobala oza pe miso ko zipama bakomo bengo na ndako yo mto sala ba kisi oh yo sala ba kisi to buka mabolongo na parce que yebika nzambe moko to za na ye parce que to za ba chrétienne o ngana lo bala bino yango na comme mot de la fin na ngai. Merci beaucoup, ça n'est fini pour aujourd'hui. Mimi la Fleur, ma dédicace na yo, na batu oyo balingaka yo, surtout ba Fleur adoré na yo, ba fan na yo. Moi ba dédicace. Ezanga raté ba Fleur nanga adoré, bino nyo so partout place boza dans le monde. Na lingaka bino makasi bat bazo benganga bazo komelanga en tout cas toza pena biso na bino na elongo ba nzoto tozo betela nzoto toza pena droit penda au cœur. Donc na lingaka bino mingi na pesi Mars Ibinda bambote ebele na pesi Ange Tassa bambote ebele
na pesi lisusu Fifi da Silva bambote ma grande sœur place azotalanga na bosanité Jafet Gachor na pesi lisusu Élysée Nanga ma copine privée Diamant Noir na pesi lisusu Eve Basilwa bambote ebele bino nyonso place bozali bambote lelo nazaki na bambote ebele te ya kopesa donc ba fan nanga nyonso botalaka nga na wando tia penda liste pour ba déclarer na wando zapela na papier pour kana CPC bino amokashi ka mon père atalaka na Canada na pesi bambote ba gros bisous nyonso bozotalanga merci beaucoup bye merci beaucoup ezaki bongo émission na bino savoir plus tokomi na suka émission bobenga bokoma botinda biso ba sujet botinda biso ba commenter vraiment partager la vidéo tous on a pour na bino bopesa biso pena ba sujet tous on a besoin donc tenir biso rigueur toujours ça msala oyo pour que to pesa bino maile to fongola bino to talisa bino mabena malamu et rien que ça yango eza devoir na biso. Voilà donc merci et à Héritier Jamba qui est derrière la caméra. Merci na Apesho Fuka bon séjour na kata Kinshasa Apesho Fuka de Paris à Mokashika na Canada et à Jilika Obama na moni susu ya Olé Mangala bon séjour à toi aux Angama Brazzaville les patrons Olé Mangala la fondation Olé Mangala vraiment et merci encore une fois beau s'abonner na Mimi la Fleur télévision. Tokutani bon la prochaine numéro. Bye.